Nauti mboka, nayeka à peine, natiki de colis na Matadi Kibala, eza na 7 sac lipuka. Oyo aza na courage ya kozwa, akezwa. Naza na mingi vraiment te. Contribution na ngai, naye kopesa bitente na ngai. Merci yaya. Bato balobaka ke Kimbangu akufa mpo na micro, mundele aboma Kimbangu. Kimbangu, mundele te aboma ye. Kimbangu akufa na berere ye moko. Ingénieur, merci. Bato balobaka mundele akufa, Kimbangu akufa mundele. Soki mbele, donc esalaki mpasi. Eloko nde boyeba, Kimbangu akufa na micro. Akota toilette makolo ngulu, abima mpe makolo ngulu. C'est pour cela akufaki na micro. Nani aza makolo ngulu? Naboyi makambo ya Jean, naboyi makambo nake kuna mpo mama na biso. Yaya, tosuki wana te yaya. Une femme sage bâtit sa mère. Bamama, est ce que bamama bazali? Balobi na français qui une femme sage bâtit sa maison, ça veut dire na lingala, mwasi mayele abetaka babokilo, abukaka basemeki. Landa bango, pimela bango mposo bâtir nda. Une femme sage bâtit sa maison. Yaya, esuki wana te. Naza toujours conseil mpo bamama. Mama nyonso, mama nini alingaka mwana azala maboko milai? Seke mutu te. Ese soki omoni mobali aza maboko milai, okobenge nani? Soki omoni mwana aza maboko milai, okobenge nani? Ça veut dire azali moyibi. Ebongo sikoyo, ntango nazoya, nakomi na coin awa, nayoki bazoyemba: "Loboko Nzambe eza mokuse te." O seke loboko Nzambe eza mola, seke Nzambe aza nani? Papa, yo moko omemi lisumu, memango na charge, napeso libeka. Omoni e yaya, zwa bato oyo baza na kati ya avenue ya Makoso. Soki otali bango, tendresse, caresse nyonso ekoka na ba. Soki bazoswana na ndako entre baparents, bango na bango nyonso ekendaka na franc. Oyoka kaka: "Non, je ne fais pas comme ça." Lobe mwasi azongisi: "Non, non, non, toi tu blagues avec moi." Mobali mpe kuna: "Non, moi j'aime pas comme ça, il faut éloigner atu." Bon, excuse nga, français na ngai eza chiffonné, nabosanaki korepasser yango. Yango omoni ebimika boye. Yaya, zoba genre place nga napandaka, omona ntango lisolo ya pamba, mwasi na mobali na kati ya chambre, bana to veranda to libanda, po eyo oyoka kaka na ntongo: "Naza na mbongo kopesa te, naa kopesa kaka na 12 heures ntango nakuta mosala na opima." Oyoka mwasi oyo bajeu ozosalisanga, osalisanga vraiment bajeu. Est ce oyebi makambo ozosala? Na ntongo tolia te, na poka mpe tolia te, tozelaka yo oya kotikela biso kele ya mputima. Yaye, soki otali na avenue Makoso, baliaka mingi makoso. Mbala liboso nakɔtaki na avenue, moto nakende otala yambaki nga na makoso na makondo. Biso Bakongo tobenga yango bangala, na lingala babengi yango makemba, biso tobengi yango makondo na kikongo na biso ya Matadi, parce que nga naza mwana Matadi. Nayaki na maison de orphelin, parce que naza orphelin, orphelin de père, de la mère et les enfants. Merci vraiment. Et les enfants, vraiment naza orphelin de père. Mwasi akufa te, mama akufa te, mais babwakisanga de père, de mère et les enfants. Ya tosuki wana te. Avant na continue, mpona kota na prière, mpona bandaki na prière, mais connexion ezala, tokangi miso, tobondela. Likolo ezali efandelo na yo papa, kombo na yo ekumbama. Likolo ezali efandelo na yo papa, kombo na yo ekumbama. Likolo, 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 tokena likolo, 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 Nzambe ye, likolo, likolo, ah, likolo. Oh Jesus, bet for you. Oh Yesu nkodo papa, yo olobi na mokanda Yohane chapitre Ezekiel, toketi na kati ya Meshak, olobi okoya lokola moyibi. Papa, pardon papa, na makoso okoya, sino te bakotumba yo, bakosala yo mako. Oh Jesus, kolo monene no ya bandi depuis na mai ya Nzili, eketi na mai ya Kalamwe. Papa, tala ndenge mai ya Njili ememi bato mpo monene emeki degré. Kokita no ya pamba ememi mai froid. Eloko esali nga mpasi, Seigneur, otindi mosali no ayembelaka yo, me alekani no maloba akembala moko. Ntango nakokota na lola, nga nakoyebisa Yesu, papa bengana ba ange, kolo nanu okelola te. Tala bakanda ndenge ba angelo batiki mosala na yo. Angelo akangaka mbula, bo akanga mbula, abetisi mbula, nzili etondaka te. Tala niveau tozobanga na makoso, ba angelo baprotegeaka makoso, baya kotika biso pamba. Papa, rejete mutu wana. Ye alobi ete Marie Losamba akufaka na erreur na ye moko. Premier tour agangi Yesu oyo obenge impoli. Deuxième tour akobenga susu yo Nzambe oyo obenge impoli, otikaki ye parce que ozali motema monene. Seigneur, okotala ya suka okoyeba papa zwanga mosali na pakolo kongo futa pote na biko eh, Yawe nga kutu ndenge naza boye mwana na nga akopakola nga mafuta te, ebongo yo Seigneur makolo osamba pakolo mafuta bongo soki opesi ye sens unique. C'est pour cela otikaki ye vraiment alanda yo, amona yo esika ozali Seigneur. Yawe, soki prière ezotuta mama moko akanisa nga nafandaka mosika, bafandaka mosika kota Bakongo, okiti moke libulu, opusani moke bangu, okoti kote Kasangulu. Yaya e ngai ye Mikael akufaki na erreur na ye moko. Papa, yo olobi ete Mikael kende na kati ya hôpital. Mikael akende hôpital, docteur ayebisi ye ndenge osala maladi evimbaka mingimingi, ekiti mingimingi, ekiti kobina lisusu. Mikael teti na ye ayebisi docteur: Docteur, nakobanda koprotéger yango boye. Mikael akomaki na concert, agarde bande, apousse bande, acharge bande. Nayokaka Mikael mpesa azalaki agangi: "Ah! Ah! Chanspile!" Nzoka azoprotéger bande, kotikala tikala mpo atia boye esopanaka te, nyonso esopanaki. Mikael akufaka te. Papa Wemba afanda na ye te, akei badanse na ye na Abidjan. Yaya, Papa Wemba akomi na Abidjan, abandi mbala moko esko abanjaka apenga ya parara papa esiyetanga na ebenga ya tarararara. Bandeko, nzoka asignalaki population akoyiba danse. Mikael esika azalaki ola abeta Immortel ya liboso, nzoka alingaki abeta ya nsima, akomplike Mikael. Ntango agangaki kaka "Attention kekele", papa akendaka te. Yawe, toboyi na makosa. Mama, Nzambe alove yo, alongola ndambo vi epai na ngai apesa yo. Mama alobi amen. Olokoso nga na mutu te ko tale mama yo, Nzambe alove yo. Yaye, tosuki wana te, prière ezocontinue. Papa, yo olobi monene no ebandi Kasangula Mwanda. Yaye, tocomprendre te. Kote mosusu babengi yo Seigneur, tozocomprendre toza Seigneur ya basi nini? Po totokele bakulu na balobaka kaka Seigneur, tutamela Seigneur, tutamela Seigneur. Tokobeteli Nzambe aza Seigneur wa okolo. Yawe, ka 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 kaza video Dadi Arafat ozali mosala na biso. Option, option, option. Mama moko na mokili, mama ya mwindo, mama moko na mokili, obotamaki moke na mokili, obeti batongo ye mwa gayar ya solo, mokili emoni yo. Obotamaki na mokili, obeti bakiso ye mwa gayar ya solo, mokili emoni yo. Me eza na mama moko abotama ya mpundo, akoli na mama wa, excuse na kopusa na pembeni.